timi niki babundi entre bango na bango bata timi niki bon na kamwete o eze bandeli bon eza première bitumba ngana moni bata timi niki bango na bango babundi encore baninga mususu o bazo bundisa bazo comprendre tina bitumba ngome bazo sala sambla pourquoi bazo bunda bazo linga basala mpote ba papa ba mama bandeko mpote barandu na barandonet mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote mpote ba jeune garçon na ba jeune fille mpote bana mike na ba bébé mpote ba sainte Anne-Marie, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo bandeko boyebike na ba site ndenge bozalaka wana soki mutu aza d'accord na makambo yo sala botiaka bango na ba direct ba signe moko ya blé donc comme ba administrateur likambo pe so salama na ba timi niki yango wana likambo pe salamaka na ba chaîne ebele o basalaka ba direct baza na bato na bango bapona po ba blokaka bato batie commentaire mabe to bato yo baza contre makambo na bango ou bien quelconque problème. Alors, si on a timiniki, na kanisa, gate mouna go explique bino, bino tout boyebi, na ba chaîne o bazolo bela niki, comme type timiniki, baza na faveur na ye, donc soko ye, ou yebi déjà, faut se présenter timiniki, ou bien pour niki, ou bien pour basi. Donc, faut batta la idéologie na yo. Si koyo, denge timiniki banda, na kanisa boyebi bien, batu bele balela, balalate na lisolo wana. Siku na bashen, bapona, batu oyo penza, bazaki fidel, bachabango, bable. Likamangwe leki bongo, bitumba. Siku yo bolanda bien, nalobango bien, eleki wapi, na ker sensible. Ker sensible siku yo, abosa ni batu ya chabable. Yazo kanisa, azoloba patongo ba wuti wapi po babando bloke bitumbango ezali bona loba mana malembe bitumbango ezali bazo bloke ba misusu esala mikaka lobby bokine na sker sensible bokumona liboso babandi kofinga na anza merf sker sensible bon ngana ko bengi merte petite ube semeki loko azala mubali alors quel sensible yesikoyo babandi kufingaye mabeti ankara simanango batu mususu o quel sensible acha bablete azoka bonkaka bato bayaka balingaka niki bayeko soutenir niki alors siko bato yo quel sensible pona o pensa baya pona niki timi niki acha bango bable po basale la ki musala ya oblokaka ba mifiti selo bango alors siko ba oba chila ba ble bango na babaluki oriba blokaka bato bazali contre timiniki bango bazo bloke siko yo bato niki siko bato ba bloke bazo kokotia commentaire te e komi boy soki ba bengi merci no ba bengi quel sensible balobi ngai ba blokenga oh na ndenge nini te nanyo mta blokenga azana ble biso lokwa tozana ble te mwe to sale loko ezate ndenge na zaboy na zoko kotia même pas commentaire ba blokenga mususu ba bengi oyebike quel sensible alobi te ebongi na kata live quel sensible abandi abandi oluka bakomba bato yango bapesi a bloka ki na kanisa misatu. Me bazo continue ko bloke kaka.
Sima nango ba misu balobi, bazana ba faux compte ebele. Siko ker sensible azotuna. Batango ba wuti wapi. Atabino wogo. Ye muta chabango ble. Ba wuta wapi. Et puis, ker sensible, ye moka tanga y commentaire moko. Ba komi liye. Balobi yango niki. Zeminae e komi ya 15 mois. Siko ya tanyango alobi yango nani azo komelanga oyoyo niki azana 15 mois aliye a bloquer mutango ou bien longola e commentaire ngo siko azo mituna yimo bato ba wotiwa me yo che bato ble eye bani soko che bango ble baza bato yo ya yo siko tango bazo bloquer ba misusu wana bazanga ble ba o bazanga ble oye ba ikaka ba iko apuye niki. Alors, quel sensible, je crois, à ce sala sembla. Parce que Batouana, au baso bloqué Baninga, baso révolté. Parce que Bango soki bayaki pon pa ya Niki, bandeko, foko yeba, li solo Niki oyo, et loko e choka ki makasi, au batou bayaki belé, ke, bazonge la kiye, ba tchezemi, ba wanganiye. Donc, yango nde mute shokaki makasi. E shokaki makasi neti mubali asali adultère. Mwasi obaboyana, oche ezemi. Si mabapapie mususe bimi, mwasi ango boboyana te. Me eloko penza oba tebele bayaki. Se osto ba jen. Ba jen bazo sanfute na bangoke. Bobala na ki avana ba 16 ans ou 17 ans. Bazo s'en foutait. Ba jeune bazo intéressé mingi. Moi si o kabwana to bomona na kasusute. Oye o chezemi o wangani. O le bolala ki na ete o lingo sentir yete. Do ba jeune ba ila penza zemi. Si koyo lo kola ba jeune wana ba tala ka ba jeune nyos. Ba mona kike ba loba ki niki menga azala urgence. Alors, ba jeune wana, baza ba sobate. Ba yebi ke moutou azana zeme mounene. Aza grave ma malade, azana urgence. So ki sangone, bazo pesali souzoute, ni ya sante na ye. Alors, ba jeune wana ba yebi, zeme zate. Si koyo, lokola zeme zate, nekas. Ba jeune wana ba osane. Ba ou revolte, ba koloba ke, eske nikyan wazana zeme 15 mois. Oui, ba koloba, azana zeme 15 mois. Allez, ba koma ko bloqué ba misusu. C'est le commentaire que pesam. To ezali ba révolté. Donc, si koyo quel sensible azo sala sembla, neti ba outi quelque part. Mais entre temps, ba to bazo landa, o bazo bloqué, bazo ebagé. Oh, quel sensible. Ce qui ba to na bazo bloqué biso, yom to tcha blé. Mais bazo ko koloba nete ki, yom to, o tcha ba ngo blé. Ba ngo bazo lo ba boy. Batongo bazana blé, biso tozanga ba blé. Moi eto bloqué ba tmusu ezat, d'avance nazo ko uta commentaire te. Ale quel sensible pas zo zoins. Na munda kataka ka live yango ba uchi wapi. Boy bandeko. Na buka na osika. Na lobi eske ba to bazo lobela timiniki. Bazo e bali susu. Ndenga ko memela shiza si jango te. O rie ba lobaka kana mukuse. Bon. Likamba zemi ya, toko saki na biso. Tosa na kanda mususu ndi ya boy. Isili, ba kreye te mususu, kupi ba kangi mundo kwa batiki. Webi kena buka ina koseka. Te, naso ankuraje ba obazo revolte. Boza na rezon, parseke bo muna kipasi ya, ba koti bina na posh, boye ko bunda, porinye. Boye ko finga na nana batu ayebi rie. Mubali na ye, le king fali ayebi rie. Asche mutu zemi te. Bofingi, bofingi, siko nzoka ni kamba zemi, eza total lokuta binongo bo komprandu. Antuka, na kwa nkuraje batu mususu, obazana timiniki, eza nango retarte. Soki bofinga ki, bolobaki mabe, bolobaki yango parseke, be mosyo wapia ki bino, bo perde contrôle. Yangwana ndenge bozo revolte boy. Bosa la mwaka gana.
quelle sensibilité. Bokine na Sarato la TV, Bokine na NK Official TV, ata basali directe, na ba video kakwe eleka, boche boche ba commentaire, bobo sanape Angelica Madeleine te. Surtout Angelica Madeleine, gana kanisa ki ba video ou yazako longola. Azako longola po asale erreur moko alikamo ya muke, aboye ke na parke. Menzo ka bongo te, azako longola, neti video wane salamaki alongolaki, pobo chaki kanyoti moko ya mbongo ebele. Bota la video o ya longola, o ya mbala liboso bo wanda kocha bambongo. Ba mama musu ba chaki ba 200, ba musu 300, ba musu ba 30 euro. Don mbongo ekotaki na mukolo wana, na video wana, en tout cas eleki ba deja ba 1000 yaki likolo vrema. Mbongo mwa makasi, ya mwa longolaki video wana. Po mukolo boye ba keskroka kibino mwe bo mema video wana ezate atabo memi mefo batanga kawana ba mona kandeng bo cheki ba mbongo yango longola kyong bo ki pete po angel ka Madeleine na mbongo non boye bi bien deja ma solo ya miyipi bolanda ko tuka kateke oyo patron ena oyi ba lutu na Brazzaville na kanisa bato ba vanda na Espagne ba yibi bien ministre moka mwasi, tishi kwa zana fonksyon. Na kanta bo yibi yongo mbali bele, baka ngye mbala mokote, pli de 3 fwa, wabaka ngayi na magaze azo yiba. Aza ministre, aza na mbongo, me na magaze azo yiba. Ayibi pelo ka sherte. Na kanta kwa yiba suko yo, apana kwa tretima, po atika kwa yiba, po bayebi kwa chika kwa yiba te. Donc, batu nyoso bazo zanga maloba. Tishi kwa sala kaza ministre. Batu bazan Espagne ba yebie. Na boko tanga kombo. Po kala mingi ta wuta woyiba susu. Bula ndabie. Yangu wana. Boka nzata Angelica Madeleine naza muyibite. Muyibi yepe. Tang musu mbongo nyoso akoma na ngwana. Ya woyiba na woyiba. Bo, nasugi seo. Bo chika la malamu. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.
partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, il y a combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, je suis abonné à la chaîne Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, il y a un boss de JP qui a un boss de boss, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.